mbote mbote mingi na bande ko bozali kolanda biso na ngonga oyo bozali bongo kolanda bilili ya CCDP television oyo et yambeli bino Colonel Odombo oyo bozali komona na bilili Colonel Odombo mbote ko kongo tulendo. Bonjour matondo Colonel Odombo. Et toko s'excuser na bande ko bazalai kolanda biso tozalagi déjà lancé Colonel Odombo azalaki kolobata ou toye ko mona que émission na biso e katanaki complètement katanaki alors Colonel Odombo continue koloba et puis ngai na moniteur na ko mona il susute na meki ko lugana vérifier na monique communication e katanaki donc bandeko toutes nos excuses bandeko ba kolanda biso ezali biso te mais e katanaki c'est YouTube nto e kataki vraiment complètement. Alors Colonel Odombo toko bandela parce que bandeko ba kolanda ba yokite makambo lobaki yambo to banda motuna liboso na kotuna santé na yo po batu ba spekula ki mingi basusu balobi Colonel Odombo akufi basusu balobi Colonel Odombo azali na koma ba misusu balobi oyo balobaki ba misusu basali pe ba émission ya ndenge na nayo pona commenter sur kobela na yo na yo yango wana tudi yo moko malamu yo moko yeti nzoto na yo sikoyo oza komona ezali ndenge nini. Ok, merci beaucoup. Na question na wana motuna wana. Tout d'abord, oui, c'est vrai na belaki. Na belaki COVID-19 oezo boma batu mikolo na mokili. En plus maladie wana na zwaki yango place na bandaye kosala. Na musala place na bandaye kosala na musala na biso ezaki moi entreprise moko moke. Et sur 10 personnes au moins 7 bakufi na COVID-19. 3 ndeto tikali. Donc tango na santa ki ke nzoto langeza malamu te, na sala ki remède oyo ya ireyuni ya masuba, komela yango. Tango na meli yango mwa muke na moni ke nzoto zongi mwa makasi. Tango nzoto zongi makasi, na santa ki ke nzoto zongi malamu, nga na ebaite ke za COVID-19. Na bandai ko dute. Me fason bandai ko atake nga yi mem fievre, mem malaria, ya taka ande kwa nate. Na komprenen ke za yango, na ebi wame na meka kamem ko sala remède oyo ya ireyuni ya masuba. Et simbaki ya ngonde bomoni na sala ki bilili moko pona ko yisa bande kom susu ba meka ko ise ko melango za mana mozo pikisa et après ngai ole na continuer ki sokir na ngai te na yaki ko boya ko na tika ki ko mela yango tano ka ki sali ngai mo malamu après na lobina ki ndeko sala sko sport pona na meka ka meme ko bongisa nzoto na nzela ya sport pona za ka mingi malaria fièvre parce que atake ngal ko na sala sport mingi mo na so na bani na ho sala makamu na sala ka na ngo ba maladi wana ko ngana ka ki za biloko wana. Tant on a qu'un sport, on est côté, on a qu'un pour ça la réchite. On a quoi qui n'a perdu de connaissance pendant 4 heures du temps. Et après, côté, on a sali réchite, on a qu'un père qui comme un manga en hôpital. On a qu'un père qui n'a qu'un hôpital. Tout d'abord, on a pour sanité, on a bandé couille, on a soutenu un gars. Ba pasteur mingi, ba tout mingi temps, ba yoka qui n'a qu'un hôpital. Mingi ba bondé la qui pour n'angaï, mingi ba kota qui ba bondé li. Merci beaucoup, na geste, na mibo sali. Sans oublier maman Mongala, sans oublier maître Cora. Na Toulouse, en tout cas, bandeko mingi, zala ki voma tout le temps na mawapo na likamu. Et en plus, sans oublier, famille nangayi, na katia komba au CCDP. En tout cas, merci beaucoup na geste oyo. Sope ba membre nyos tout au zakana ba ou na CCDP ba sali. Koma, na za vraiment ne loko na koko pe sa binote bandeko a CCDP. Et le coca n'a pas si bien au Isalika que tout continue et tomba haut toujours bunda pour nato si que la maman Congo n'a geste au sali parce que na kanisi na 2006 2007 2008 2012 tant on a bané pour salami na Brazzaville ce qui c'est CDP haut tous en angolais l'eau Isalaki ban tangoana je pense que solution n'est pas mon en apport de ma camambo en tout cas on a eu CDP l'eau na yeko mona siko kebalobi mère ami ayi baramuninga na tanga pasi na tanga fetite. Merci beaucoup na geste aussi de pesali et na ba congolais news tout o ba bondeli mingi pona na ba même na groupe moko ba musulman bazaka na Liège ba ngope bazala ki vraiment mingi na ko bondela pona ngai. Merci beaucoup na bande ko mosu bo sala ki geste wana bande ko États-Unis ya Canada awa en Europe na Afrique ndenge na moni ba étudiant inulu ba tindeli nga lettre na moni batu na Matadi na moni batu na Kinshasa na moni batu na Kisangani na moni batu na Goma na Bukavu partout ba komeli nga iti na Mwanda. En tout cas merci beaucoup to continue ka etumba na biso pona ko sikola mama Congo le lui na maboko ya papaya. Merci matondo. Alors Colonel Odombo
motuna na ngai ya yambo ezali malobo yo bimisaka malobo yo lobaka awa na kati ya studio na biso maloba wana ezali na kati ya video oyo tosalaka ngai na yo awa osalaka oyaka na message alert oyo ko alerte ba congolais ke bakeba parce que bakoti si bapaya mingi na bakongo bapaya wana mikoleko ya soki boyoki ba masaka ko sala na kuna ezali bapaya wana bakotaki kuna alors lelo yo boye makambo yo lobaki ekokani ba masaka ba adepte ya bundia kongo kuna na songololo 30 et na Kinshasa tango baki kokanga ne mwana nsemi 10 avant bakanga ye quelques jours avant tango ba makesa ne ba bimengi po bakino ye manze moke Afrique ezo koma libéré bakei kuna bango bazalaki kaka na banzembo kaka bako yemba babomi 2 donc soki le loto compte na nombre wana ezali 42 mais 42 wana wana ezali ba chiffre officiel oyo yebani na bato oyebi soko otangi ba chiffre officiel oyo ebomba magana se ezalaka ya motuya alors tolingi tozwa reaction na yo a chaud yo moto yebaki situation wana oalertaka bakongolais siko makambo oyo olobaka yango wana esalemi malobomboka yo. Ok, merci ndeko Kongo Tulendo na ndenge opesi ngai maloba. Omoni occupation bango baza kosala carnage na kati ya mboka na biso. Likambo ya bakongo nayebaki yango depuis année passée na lobelaki makambo ya bakongo comment le Rwanda baza ko préparer ko exterminer ba congolais. Côté ya bamanyanga kuna, côté ya Luozi, na lobaki yango armée rwandaise eza kuna bazotia ba antenne ainsi de suite. 9 frontières na biso ezali contrôlé na ba service secret rwandais na armée rwandaise. E fanda kawana. Bazo boma batu na ba Congo parce que baza na plan ya ko inonder ba Congo na présence ba rwandais. Dikambu ya ne mwana semi na lobaki yango nga na zolo bela ba congolais a part ba adepte ya Bundia Congo. Mais bazo boma quel que soit ba adepte ya Bundia Congo ke do bazo boma mutu nyonso a tangami li sumu ya congolais ali kaki il faut ko éliminer bango. En plus ba service na bango baza ko repérer mingi ba meneur ne bato bango baza ko boma likambo ya rwandero ezo kitana kati ya kisasa kuna yaka kosala nini yaka nde ko renforcer présence ya armée patriotique rwandais bazo ya en tenue civile bazo kende mbala moko ba Congo pona kosasa ba congolais yango lomoni biso na kati ya résistance précisément c'est CDP toujours ça l'appel na ba congolais bo région de résistance pour to bimisa mama Congo na maboko ya ba gangster na ba fosseur na maboko ya ba payao ba okipe mboka na biso en complicité avec nos frères congolais au baza ba gangster na ba feman au chilumba memi na kati ya pouvoir na yoana situation ya kuboma ba congolais bazo boma ba congolais kaka na ba congo te bazo boma ba congolais na nord sud est ouest ya congo bazo boma partout na province orientale bazo boma na nord sud kivu bazo boma na ituri bazo boma na Katanga bazo boma ba congolais partout problème na bango ezali ke ba diminuer présence et popularité ya ba congolais ko bango batonda na ndenge ba maîtriser déjà politique ko bango bazo sa na katamba kana parce que occupation et occupé biso militairement économiquement et politiquement siko bazuka ka 25% ya politique ko ba congolais parce que les seules entreprises ont fonctionné bien na Congo ezaka ke il faut comme politicien il faut comme déshonorable il faut comme soki na opposition si les wana des entreprises ba rwandais batikili ba congolais tout o bango bakutaka ba bomi yango. Yango no moni batiki 25%. 25% les années. Bozo mona mikolo ba débat télévisé zo salama. Bozo mona mikolo yo moutu ya soi disant ya opposition. Na moutu soki ya pouvoir ba koutani ba zo sala ba discussion. Bozo yo kou déshonorable moko ba zakana palé du peuple. Na moutu msousou. Tous ces gens là, nga na benga kabango, ba fe man. Kongole nyo so azali na kati ya opposition. Kongole azali député. Baza ba fe man, bazo luka mbongo, ba lesa mabumu na bango. Yango ndo moni congolais fo telema. Batouana déjà ba anticipé 2021, 2022, 2023. Ba débat télévision baza ko sala wana, ezali ko joa raisonnement ya ba congolais ko mema yango vers 2023. Ona ba ki nisu ko sala désordre na bango ba mesana ko sala ya ba élection. Yango ndo moni toujours meka ko kebisa ba congolais. Bo bima na idée ya ko mona ke ba politicien ba exista kana Congo. Mboka soki za na maboko ba paya, ba parti politique fonctionne kati. Parti politique il faut le dissoudre yango parce que mboka est commis na maboko ba paya mais biso mboka ezana maboko ba paya ba parti politique et se multiplier ti comme 800 on est à stratégie ba paya ba rwandais ba sanya kati mboka na biso to likambo ba Congo na bandeko lubango pona ko prévenir bandeko
danger zoya mais ba congolais ba yaka kuyoka makambo mingi na retard tango moni même ndenge na ju mikanda oyo ba komelinga pendant azaki malade na moni même ndeko moko ya IDPS afinga kanga mingi mais na seter pour na kombo na ye a komelinga loko moko abi odon tango bandeko ba ki pouvoir eza ya baluba te eza toujours na maboko ba rwandais ngai tanke muluba na bandeko ina yo mais na ko mona baluba ba kufi mingi na pouvoir oyo na pêche raison que pouvoir les gens ouais bisoter dans ma boîte au Rwanda il faut qu'à toi continuer la résistance ne commercie le quand même le col comprendre ma camarade banaye koloba parce que banaye ko traiter nga kinazo dinga baluba te na linga baluba mingi mais na linga ande ba traiter ya monne le col ayo moko comprendre ma camarade banaye ko beza vérité ya ka siko na droit chemin to kende po na to siko la mboka que au défendre un individu to famille Tshisekedi aussi longtemps que famille Tshisekedi ba tunyo so ba kufa na IDPS ba kufela na boko ngote ba kufela la gloire ya famille Tshisekedi yango lelo monitango famille Tshisekedi ba pesi bango mo portion na ba rwandais ba bosani ba tunyo so ba bandai komi benga ki bazaka ba to IDPS. Merci beaucoup Matondo colonel Odombo na ko tele makaka mo muke na point likambo ya arrestation ya ne mwanantemi parce que to mona ki mutu moko oyoyo oyebi très bien puis o dénonça moto wana lobby azalaka journaliste abanai ko bima loko la journaliste yonde mutolobaka na batu peka kana video ba video ezalolobi ke tata wana azali journaliste c'était azali agent à ANR ezali ntambwe léger tu es comme on a commis député kuna tomoni na bilili a commis procureur yé député azali élu du peuple qui nous défend le peuple tomoni akei a du mois si ané mois nansemi entouré par des policiers au Kakapenda, donc ma question à Kotuna est à charge de Penza. À charge de Kosakanaïda à Kotuna, je crois bien que ici, quand il y a Vanda Kiwana, au moins qui a image, il y a un peu, tant que mon aki ba image wana au moni na ndenga komi ko tuna ba question na place ya procureur et ça la ki onini pe lo bela ki onini malobombo kayo. Merci beaucoup ndeko Kongo Tulendo na ndengo tuninga yi ndeko moto wana na kombo ya Achille Tambwe alias ndeko Eliezer de voir moka na kopesa ba ndeko ba congolais est-ce que depuis boye bi garçon wana bomona déjà ndeko na ye moko biologique to papa moko boye to mama moko boye to bandeko na ye ya basi to ya mibali bomona deja bango bomona deja ta mutu moko abimi abike no na yeba ki Achille Tambwe alias ndeko Eliezer to kola ki na ye to yeba na kine na age ya ba 5 ans 10 ans 15 ans boye komona kaka mutu moko abimi na age ya kibotata tant toujours ba ki na Congo toza na problème a crise identitaire ba tumi ba zone di mate ba nyoka ba tondi ebele na kati ya mboka na biso ba misusu ba se déguisé ba opposant ba misusu ba komi ba déshonorable na kati ya palais du peuple ba misusu ba zali na ba service à ANR mais elle moko ba koma ape ba député eloko ya moto wana za ko sala ezali misala ou ya sala kandi yango wana donc na koko kota na ba point na mingi te na moli ba te mingi pe ba komeli ngai congolais ayaka ko pesa ndeko na ye congolais raison il faut koma toujours trop tard. Mais ce que vous avez dit, c'est que toujours en retard. Donc, il y a un Achille Tambwe. Ou bango ba benga kaye na kombo ya ndeko Eliezer. Je pense que tout le monde va comprendre que Azali, agent, nous, kaya mitu ebele. Elle moko zo mona ya zana tendance ya kota ba congolais. Elle moko atkomi na tendance à ba rwandais. Elle moko atkomi mouta IDPS. Donc, azo joue ba rôle ebele. Ti moko msou bozo mona ya komi pe journaliste. Moko msou pe bomoni ya komi contre moutubo. Moko msou bomoni ya zo tchula ba congolais. Donc, Azali moussala mobimba ou ya zo sala. Batouana baza ba agent à distraction pour na ko désorienter ba congolais na vrai problème à Congo ba mema bango na sens mosusu donc eloka nga na ko yebisa batou bo comprendre makamini to zoloba résistance ndezo bundela mboka pour na ko sikola mboka biso to saka politique ite na kati ya opposition to kota na kati ya système to zo bunda ndeto sikola mboka soki to sikoli mboka ndeto ko yebelo ni to ko sala pour na venir na mboka na biso Congo. Merci Matondo colonel Odombo oloba boloba Boloba kamboka na biso ezali okipe. Est-ce que na mboko ezali okipe ba instaurer état de droit? Bongo na état de droit ya moto moni na bakisusu motuna wana lingaka échappé ngai. Tomoni ba policier. O bazali censé ko faire respecter loi. Donc état de droit yango bakei tango bakei ko kangane mwana nsemi ba yibi biloko nyonso tu yanda kwa ne mwana ba télévision, ba radio, ba sac ya fufu tomoni na ba sac ya fufu. Alors tu nto yeba
ça qui a fait fouet, ça a bien infraction, nini, au bas, mémi, en haut, au bas, mémi, en haut, devant procureur. Télévision, et côté qui a complicité, à rébellion, nini, pour n'a pas mémi, en haut, devant procureur. Malobombo, kayo. Merci beaucoup, Namalobo Pesingaï. Ce qui va congolais, va tali malamou. Groupe à l'ibosson, OER, OE Salaki, So, Nanda Kwane Monansemi. Ce ne sont pas des policiers. Balati tenait à la police, mais Bazalaki garde des républicains. O Bazakana Chilombo. Bao Bomona ki baya ki na deuxième tour, bazo pillé ba télévision, bazo pillé ba sac à foufou, et zali ba policier oyo baya ki na kasongo. O baya ki kozwane monansemi, ce ne sont pas des policiers. Bazali. Ils ont agi avec professionnalisme. Non, problème est ali wana ba congolais faut ba yeba. Bota la bateau ba yaki wana. Baza na santé bo mona ba policier na tout ba bina na balabala na kwiti. Mais bateau bo mona ki bazo yiba ba télévision bazo kenena ngo bazo kumba ba saka fuku. Bozo mona ba santé na monte ke za différent na bateau ba kangane mona sebi. Bango baza wana garde républicaine sur les ils ont linga ko kende ko opérer ba la ta tenir la police. So ba six opération bazo ngi sikona ba tenir na bango normal. Donc mboka na biso ezana maboko ba paya. Bapaya ba okipe mboka, ba rekrite ba gangister. Ba gangister wane za lokola ba kimbuta, ba numbi, ba tangofor, ba raus, ba jatini ngobila. Apre tango ba rekrite ba gangister, ba gangister pe ba monto koko za biso morote, tozo ape ba feman. Ba feman wane de groupe ya chilombo, ba feman. Donc, ba isko, ba ngope ba ye ba koti na kati ya situation. Peuple congolais, ou azana kati ya mboka na kisa wa Congo, peuple azana prison. Na kopesa bino ndakisa koma peuple wana za na prison parce que batumi ba otuna komo zo baki batu bazana prison mutu soka za na prison azaka na droit salaire te bafuta ka ite azaka na droit au salaire azaka na droit ya ba soins médicaux appropriés azaka pe na droit ya liberté te batu oyo baza ba jolier o bazo surveiller prison wana ndi batu bazo benga ma ba député ndi batu bazo lo bazana kati ya opposition de bato bazo baki bazo sala politique bango de bazaba jolier o bazo surveiller peuple congolais na kati ya boloko o ba rwande ba tie peuple wana ba détruire physiquement et moralement a yebite eloko nina ko sala pona a koma moto parce que congolais zo vive le quoi moto te na kati ya mboka na ye pays ezali pris en otage na groupuscule ya bato wana misato na tangi ba rwande ba gangster na ba feman il faut to libérer mboka na maboko ya bato wana. Ndengo mona ki ba policier wana ba yaki na mission ya ko piller ya ko détruire ba o ba yaki ko kanga mona se mezala ki ba garde républicain mena tenir à la police. Deuxième vague nde ba policier moni ba zaka na ba ko ba zaka na kasongo ba ngonde siko ba yaki ko piller biloko ba zo piller. Donc pays le ko ezana maboko ba paya justice ko ko sala maté parce que na occupation justice ezala kate. Maté na occupation rien e fonctionne kana faveur ya peuple. Biso ba résistant, il faut tout ça la makasi pour na tout si kolambo kana biso par rapport ya makambo ba tbazo beta parce que occupation e bandi ko travailler cerveau ya ba congolais. Occupation déjà est anticipé 2021 2022 2023 ba bandi ko même raisonnement ya ba congolais si ko na 2023 pour na ba élection parce que il faut ba monisa ba congolais que ceux qui toke ba élection des situations ko changer. Chers amis, bokeyi ba élection na mbala misato. Ba kosa ki bino na 2006 2007 ba kosibino na 2011 ba kosibino na 2018 donc 2023 bo longola yango na kacha makanisi na bino ke mboka na biso situation ko changer na nzela ya ba photo bon siko la mama Congo et le mona souffrance au tozana ngolelo. Merci Matondo Colonel Odombo de moni ces derniers jours et les kakamokoloté sans que ba bo mabatu na est na Kivu kuna bazako sasa pena oyo kaka carnage bongo euti ko leka wa ya quelques heures na parc ya Virunga babomi 10 rangers na armée rwandaise babomi 10 rangers congolais na parc ya Virunga donc na kati ya Congo bona batoana ba empêcher bango te basala o bango balingi ba piller ba boma banyama ba meka ko luka na bato ba yaka na bango wana batala mabele sika nini nkitezali ba bloko wana nyonso tu bato wana po ba empêcher bango te ba bomi bango e na Kinshasa silence radio moto moko ako fongola monoko te réaction na yo Colonel Odombo maloba merci na ndenge o pesinga isusu maloba pona situation uti koleka na Nord Kivu précisément bandeko wana ba bomi bango na
Lumangabu. Lumangabu za musikate, soko lungwe Lumangabu, okomi na Vichumbi, Vichumbi do koti na Parki Virunga. Babomi bango pena na kacha Parki Virunga te, me babomi bango na Lumangabu. Donc, Kongo nenge zali wana, arme rwandaise akoma koya kosala ba exercice militaire na kacha ya Kongo. So, ba sinyalaki biso na ngomba ya Karisimbi, na ngomba ya Nyamuragira, na ngomba ya Mikeno, armée rwandaise vanda kawana isala ba exercice militaire. Na parki Virunga, ba vanda kawana basala ba exercice militaire na bango, ba koma ko boma banyama. Donc, problème ezali, insécurité ezali na kati ya mboka ya Congo, ezali na nord, sud, est et ouest. Soki toki na province orientale, kote ya Ngombari, kota parki Garamba. Ezali na groupe moko ya ba soudanais, ba outa na Darfour, na Soudan. Ba ya wana ba vanda kawana, kombo na waba mbororo. Ba okipa terre na biso, ba koma ba tonga bandaku, ba vanda na ba chamo, na ba betayi na bango, ba chasa ba kongole. Toke na Ituri, armée rwandaise a operaka tout le temps na Ituri, boyebi situation ya Njugu, boyebi situation ya Bunia, boyebi situation ya Bamayagi, ndenge baza kubuma ba kongole. Toye na Nord Kivu pareil, toye na Sud Kivu pareil, na minito ndenge tozolo bawa, menembo eza kontrole a 100% na armée rwandaise. Tokei na Sud, na Katanga. Armée zambien a kota a boto la biso mabele a vanda. Toye na Kayemba. Kayemba e koma okipe na armée angolais. Batu yoso ba yebi yango. Mboke zana maboko na biso te. Mboka ba boto la biso mboka. Yango na lubi ke population zana kati a prison ba tiye na prison. Problème mo bazo bo mabande konasyon na Kivu. Bazo bo mabango konani. Parce que ba Rwande bango nde bazo kontrole tourisme yo yoso sama na Kivu. Bo yebite ke tourisme sama na Kivu. Kitaka na Rwanda. Bazu autorisation armée rwandaise accompagné ba on a kati ya Congo ou balakisa ba ngomba balakisa ba ngomba biloko mususu na Congo ou bazaki na bele ou bazana besoin ko mona ona mindele tuyibi makambo nyoso ndenge zo salama biso toza ko lancer appel pa ba congolais biso na kati ya CCDP pénal résistance tozo yo ba congolais bo rejoindre biso na kati ya résistance pour tosi ko lamboka makambo esi la aussi longtemps bozo négliger ngo tukubandaka ko kufa tukubandaka ko subir ka ba humiliation bo tala ndenge ba ba humilier mon sang mon ancien. Donc, bango baza ko humilier ba Congolais ou baza na souci ya mboka, mais bateau bazali ba gangster, na bateau bazali ba feman, bango nde baza protégé. Donc, eloko oyonga na zo senga na ba Congolais, to tele mato bunde la mama Congo, bo longo la makanisi ya 2023 ou makamba ba élection. Eko simba te po bo sali yango deja mbala misato, na quatrième fois, bo sali yango po échanger nini. Eko changer loko mo kote. Mboka ya Congo za na maboko na biso te, peuple azali pris en otage, peuple azali na prison, biso bato to zali banda de toku bengana système on a pona ko bimisa population za na kati ya prison. Dossier a Edi Kapene bakanga bango na mwasi moko azala na kati ya dossier na kombo ya mwasi wana Brigitte. Depuis 2001 Brigitte azana na prison makala. Chino mboso kaza mokonzi ya solo, abimisa Brigitte asala ni. Dossier Edi Kapende na bandeko mususu wana ezali dossier oyé moko mwana ndeke azo gérer. Donc mboka ezana maboko ya batu wana il faut ko sikola mboka ndeko nanga Congo tulendo pona ba Congolais ba mona ke changement salami na Congo. Aussi longtemps que batu wana bazana kati ya mboka wana population na biso ko bandaka ko continuer na kolela. Merci. Matondo. Alors colonel Odombo tolingi vraiment yo o éclairer biso. Pour malobé lobami ya ndenge na ndenge bato balobi o balobi mutu na mutu ayé na version na ye mais to yebi yo yo kote la kama kambu pena na mozindo même place o bato bako mona kasuki nini yo ye la kabatu vérité et rien que la vérité dossier ya caméra to mona ki ndenge nini basali baba kambu na ndenge caméra yake lulu kuna na limité na tribunal et puis mise en scène et salemini surtout wana bakangi le lobo azana makala et lobo toza koyoka kende bakosambisa e kuna na tribunal na Gombe et voilà ba makambo eleke belebele sur caméra mais tolingi vraiment yo na oyo yo yebi omeka ko éclairer biso sur dossier caméra malobombo kayo. OK, merci beaucoup. Tout d'abord déjà na voyez sa bande ko ba congolais caméra zana prison makala te pour na détournement des fonds. Déjà, ça le coûte, ça ne coûte pas bien bon. Congo bazo iba te mais Congo bazo piller Congo. Ce qui caméra za qui na prison makala pour na détournement des fonds. Bon ami, pourquoi ça libanda? Ba moni ba millions de dollars sous na compte ya JB. Ba millions de dollars sous na compte ya bana ya caméra, na compte ya bana ya Mida, na compte ya Grand Terre ya Mida za na Canada. Et ça problème ya détournement des fonds te. Pe caméra soko za na prison makala, ezo dépend de na tiro boté, ezo dépend de na mona ndeke mo kanambe.
ils ont un problème dans bango moko particulier ou bango moko bayebi moyen être compte na compte na profondeur na décortiquer en côté parce que aujourd'hui ce timing mais là comme on a koyebi sabino Tshibala azaka na plusieurs makala tanga bimia comme premier ministre ba Rwanda bazo jouer na baji bango bazo beta ba carte ou ba Congolais bazo comprendre ya mon moni résistant il faut être toujours vigilant à ba situation zo tambola ndenge nini comment bato bazo linga ba ko sa population. Donc tout d'abord déjà quand le ngara ko sa ba Congolais kamere azana plusieurs makala te po yiba ki bongo par mois mbongo o yiba makana Congo ils ont au moins 900 millions à 1 milliard par mois toutes les entreprises publiques kanambe yemo azana salaire ya $600,000 kanambe $600,000 kanambe azana salaire ya $600,000 au jus ba troko la ba chadari ba troko ba bouchap par mois ba zo ko moins ba $100,000 ya ba salaire ba même des groupes wana nyonso ya ba voturu wana tolongo wana tozui richesse ndenge ba Rwanda baza ko piller ba coltan na ba secteur tout ba entreprise nyonso mon ba boma ba privatiser yango koma ya bango mbongo oyo bango bazo piller ça n'a rien à voir na situation ya Kamere bango nde bazo sala piège na kati ya mboka problème ezali wana pona piège wana ici là congolais azonga na sécurité il faut ko bengana zo insister mingi na ko chasser occupation et bima na mboka ya Congo pour peuple congolais azonga na valeur na ye occupation bazo jouer ba carte belé pour na ko embrouiller ba congolais bango bazo travailler mingi na diversion place au problème ezali ya vrai bango ba komema bino siko na gauche ba longo na mino na droite ba mino na gauche pour ba embrouiller bino bazo travailler mingi na diversion ça n'a rien à voir on a problème au camé dans la prison non tout d'abord na ko décortiquer ango li susu je pense que prochaine fois parce que tozo kima na sima ya ngonga nga na eka ko ba Congolais ke kamera za na plusieurs makala te po ayiba ki mbongo ilo ka na ko ba Congolais yango azaku na pona problème mususu. Merci Matondo. Mais colonel Odombo, mais je crois yo otele melaka likambo o explika ka na bandeko o expliquer bango ndenge nini bakangelaka tina nini tout d'abord bachaka olilunga de côté et puis là ba bakangie ba coffret ba tina boloko et loco yo dénonça ça mais tout d'abord félicitations puis ba makamo nzo tu yo dénonça yango eza et la nani penza et la nani molongo penza et ko landana ti eza ko salema olobela ka likambo ya ko kebisa ba congolais ko kebisa ba congolais na docteur Muyembe na nenge ba pesa ka émission wana chilombo chaka ene sika wana longola balongola ka olilunga parce que olilunga a dénonça ka ba makambo ya monaka pene longo ba mité oyé pas ali médecin. Alors lelo yo nakoyoka que docteur Muyembe baza ko lobango ouvertement que baza ko zela ba vaccin oyo awa nanu ebimi kutute donc ba test po ba utiliser ba ndeko na yo ba congolais lokola ba kobaye bye. Alors nini yo ko ki ko lobana bato wana oyo bazali lelo na ba responsabilité wana lokola docteur Muyembe na bandeko neyo misusu batie na place wana na bao baza na nzinga wana nyoso tu bako solola ngolo kola masolo na bango ya kati ya ndako malobombo kayo. Merci beaucoup ndeko Congo na uteki kolobelo komoko a pays eza dirige na ba gangster na ba feman lokola bango bazwi deja commission ya ba vaccin wana yango nde baza ko imposer yango peuple congolais mboka soke sikolamite toko mona ka ba aventure batona bazo rempli ba poche na bango Feman ba pesa kai responsabilité te gangster ba pesa kai responsabilité te tango zo mona mutuluko la gentini ngopila a sale mission le bike non avant ya wana au moins $60,000 60 millions de dollars ebungaki na kesi ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa pourquoi ba sali suivi te ba banana zo ki mbongo wana Gentili Ngobila zoye bisaba kinwa le bibo débrouiller ba masque. Donc ces gens là ce sont des gangsters. Bazo vivre na vie à bourgeoisie mais bazo nyokola ba congolais. Problème ya ba vaccin bango déjà bazui commission na bango na OMS yango de bazo linga ba tia yango na zoto ba congolais. To si kola mboka po makambo ici là l'état ya malonga l'état responsable soka commune ka chamboka na te ba congolais ba kosila. Et loka na boko ibiso ayo ngwa. Mais oui, malgré ça, mais nini bino CCDP, parce que CCDP, lelo, batu, nini tous à l'heure, batu batako landawe bele, batu bako landawe bele, batu bako yo kayo e bele. Nini bino boko ko promette na batu. Espoir nini boko ki ko pesa peuple, wana bino CCDP. Malobombo kayo.
Bon, et le Congo, on a le Bamingi, Congolais, on a mingi bazo zonga ko pesa rapiso, mingi bazo komina bazo pesa nga raison, na makambo mingi na loba. Congolais yo kaka toujours na retard. Congolais yo kaka na retard. Et le Congo, il to biso na kacha groupe na société de peto ko assurer ba Congolais, les attaquer, ba bima na ba sentiment, ba rejoindre résistance, to bunda po na kusiko la mboka, oyo, ezali prise en otage na ba Rwandais, na ba gangster, na ba Feman, o bazo gérer mboka. Parce que Batouana, au moment où nous sommes tous les deux, continuer pour ça, aventure dans Bangouana, Basalaka. Et le Kanago Koloba, Yangouana. Mais Oebi, que justement en parlant de Jantiningo, il a pu se tenir comme on est. Kobanda Mokolo, il y a Douaka, mesure, Kaka, la hâte, Boyalbia, confinement à Kinshasa, Oebatouba, Ouelaka, Bapondou, Bakounda, Bitumba, Pona, Kaka, Mopikwa, Pondou. Oebi, que t'il le loto Koloba? Mupikwa pondu e koma diamant na Kinshasa. Biloko e matata luti lelo e kitate e pi bato bafuta maka pete. Si foko adresse message na Jantini Ngobila. Okoloba nini? En sachant que Jantini Ngobila yoka kape mtu o alerta ki bato awa na biloko ye asala ki na yumbi. Yumbi ti lelo oboye tozo na bandeko na biso lelo obo bakufa. E bele bakunda ba wana bafos komin. O denonsaka yango pe kakawa. S'il faut qu'on adresse un message au Koloba Nini, malobombo kayo. Beaucoup de cocon au Tulendo, Motuloko Langobila, Naza et Loko Nago Koloba na été. Et Loko Nga Nakoye Bisaka ba Congolais, Puna, justice à Solo, Tiko Lamboka ya Kongo, et Bimana Maboka ba Paya. Ngobila Naza et Kamba Koye Bisa été. A Bomi déjà, a Pie Mboka, Azana Katia système. Avant d'arriver à Rwanda, allier à peine à la Bango, souffrance à la Congolais, Italie, Ngobilate, mais Ngobilate, qui s'en a qu'on a eu à Oise, à Wana, il de Nau, côté à Creil, pour les aéroports, il y a Wassicha de Gaulle, Bamona, Ndenge Ngobila, à vivre à la bourgeoisie, à Poto, à la maison avec piscine, et qu'on a Kinshasa, on continue pour y Bambongo, et battre le peuple congolais dans une situation catastrophique, puis plazo souffrir, Bambazo, c'est Pela. Donc, il a développé ma point Ngiwan. Merci. Matondo, colonel Odombo, alors, au sali Mikolo Mingi, ou apparaissait au Lobakite suite à la complication de la santé, mais nous sommes tous qui comme on a observé, avec du recul, le lobo est, au Lobani, la politique, et d'ailleurs, au Salaman Mbokawana, et particulièrement na Katia capitale Kinshasa, au Lobani, la politique, ou à Oyozomon en ami son âme. Bon, déjà, pour que l'Andayo, Balandakao n'a pas de penza. Bayo kakayo balandaka très très attentivement ni nokoki koloba après na observation et na recul aujourd'hui au koloba na bande koni bon et le bonga na koloba na bande komingi tulombo aza mon konzité azali même pas na niveau ko zala mon konzi bato ba chaki wana mwana ndeke Hippolyte tango yaki na ndako ya tango yaki kote tulombo azalaki bake ko solo la panda 4 ba ko sibino ke bake ko solo la pona pona pandémie ya COVID-19 ba ko sibino ke bake ko solo la pona ko luka solution mais place bango ba ko solo ba yaki na médecin mo côté ba yaki na ministre bango santé te ba ko tika bango ba ke ko solo chino mbona kanambe ba iba mbongo moko ka 400 millions de dollars eza na banque moko na Moscou chino mbondenga azali wana chino mboya asala kana ye musala te a pasaka tana e mingi na komela whisky parce que tulombo soka lali avant 1h du matin soka lali retard lala ka 2h tulombo soka meli whisky soka komi na moyi azali na e pervers sexuel tulombo azana ba makangu partout na kati ya mboka wana atika ka basi mususu na ba hotel yete me ba service na e parce que ba tumususu baza wana baza ba conseiller na e chargé ya kulukela ka e basi neti hotel de fleveza hotel ya mwana ndeke ye moto ezaka ya ye ba suite présidentielle mususu ezaka kuna ba cha ba kamera tirombo bazo mona meme na ndenga zo bimaka na basi tango mwasi na ye wana Denise alinga katomboka alinga sala mwazua ba Rwanda bango moko bavandise babe ko sala zua ndenge nini moto bozaki na Belgique abota kalibanda awo ezali ndenge likambo ya COP awo tozo pie mboka yo pe zo par na yo ulia ukalisiko kwa kile makambo wana te problème toza na ngo ezali ke ba kongole ba telema ona likambo esila mwana ya Chilo mwana ya Felix mwana ya Tshisekedi Felix nani mwana wana Chilo akomishi mwana ndeke moninga na ebako. Abosani makambu nyon sope alubiki akofuye na lipasete. Biso to kontinika kulubila mboka, poto si kula mama Kongo makambu esila. Soki to sali angote,
biso nde tozana kati ya souffrance soki tosali makambo oyo te na peuple congolais et surtout nouvelle génération et na future génération oyo kobota malobi et kokota toujours na kati ya mbilinga mbilinga oyo bapaya bamemeli biso pe na ba congolais ba collaborer na bapaya. Merci Matondo, Matondo colonel Odombo to komi na na suka to lobaki to kozwa tango mingi te mais au moni actualité ya mboka na biso oblige il faut tout tika oko ke reposer nzoto mais ba congolais bazali kolanda yo bazalaka toujours na posa na makasi au moni tango ba monaki ke ozali komona na te au moni ndenge mitune ezalaki gauche droite bako tuna la u to ebisaki bango kaka d'urgence ke ozali koleka po omeka ko s'exprimer puis yo moko pe place au vanda golobi mais ma situation ya mboka ezo permettre ngai te na vana bien ke nazali convalescent mais il faut na loba parce na koko tika boyete alors colonel Odombo to tikeli yo maloba yo ozali face na ba congolais situation ya mboka oyo lobela na outi ko brosser lelo s'il faut vraiment ko résumer nyonso tout pe otinda maloba et pa ya ba congolais ba ko landa yo partout na fa ba fin fond ya ba coin oyo reculé ya Congo ba koma ko landa yo maloba nini okotinde la bango maloba mboka yo. Merci beaucoup. Je pense que chers frères amis peuple congolais au bozolanda ngai na ndeko na bino résistant tomona kachilombo avant ba nomé na mwana ndeke Hippolyte Jules Patey a s'affiché qui n'a moins si à Chebea, na Canada. A yebi adresse à Bana Armana Belgique. A yebi adresse ya moi si à Fidel Banzana, na Bana Fidel Banzana, à Paris, na France. A Bossani Makambona Nyos. Soki botali Chilombo, na yebisa kibino ke Chilombo, a part bonjour, nda lobaka bosolo. Tout Nyos ebi makana monoko ya mwana wana, isa kaka lokuta. Parce que tata na yebe chiseke di azaki na comportement na lokuta na lokuta. Bobi misa pensé na bino que Chilombo ko changer quelque chose na kati ya mboka. Azan na pouvoir ko changer le côté pe ko salaka le côté. Muto le ba nommé na présidence na garde républicaine général wana ba congolais Chiwawa. O ba congolais pe surtout ba fanatique mingi o ya baluba. Bazo continuer ko soutenir. Mais na 2011 muto a beta ki ba congolais massacre na aéroport en Chili. Tant ba séquestre ki Tshisekedi na bisengemana. Isaki muto wana. Le lobo comment soutenir ye? Batoyi de pense ba betela Kagame maboko batoyi de pense ba bengi mwana ndeke Hippolyte azali père ya alternance na kati ya mboka na po apesa ki Chilombo bokonzi na koyebisa bandeko ebele to continue kobunda batoyi de pense bokalikilaka bango soute résistant botika ko moto aza na kati ya résistance ako kosala débat te na moto baza na ye na raisonnement moko te batu wana ya de pesu wana eza lokola ozwi makako zo pesi chemise alata akokolata chemise wana te ata tiango ata makako alati chemise na zota kolongolongo mwana pasoli ya mabwaki po ayebi valeur nango te bo rejoindre biso to budela mboka bandeko mboka ya Congo bo kalkile ba election te tango ba informinga ke Jean Pierre Bemba akoma kuvanda na Kanambe na Kingakati apasaka batana ye mosu na Kingakati Kanambe muta conseiller ki fami Bemba batika wela bokonzi batika wela richesse na okaki mawa Bemba batu boni abomisi. Bouta la bateau ndenge bazo saka na peuple congolais. Soki botali ba dignitaire nyonso ya ancien deuxième république. Botali bana na bango. Ba batu lokola ba molendo sakombi. Botali bana lokola ba kisombe. Botali bana lokola ba mobutu. Bana lokola ba bemba. Tellement ba mesana ki na vie ya bourgeoisie et ba kipe ko teka Congo na facilement et pa ya bapaya. Siko biso bato tozaki bana ya tetende tozo budela mboka lelo. Chers amis, pour un jeune résistance pour tout sauver le Congo. Et le groupe Moussous Naroloba, CCDP, ils allaient groupe Moko Teoko Kouchila, groupe Moko Baton Naro. CCDP, ils allaient groupe Moko, ils allaient ouvert. Bisous tout Bundarate pour tout Bundisa, groupe Moko, ils allaient la diaspora. Parce que Congo est vaste. Les gens qui sont aux Mbokawana, peut-être Bisso CCDP, tu es au Kou Sala Nabisso pêche, mais pêche industrielle pour Naroli Saba Congolais. Peut-être que tu es dans l'élevage, peut-être que tu es dans l'agriculture, tu es dans la vie de la tracteur, tu es dans la vie pour accueillir sa population. Parce que ce qui est comme l'État où il est responsable, il faut se retrouver millionnaire dans le Congo sans toucher politique. Il faut se retrouver dans le Congo sans toucher politique. Il faut se retrouver dans la diaspora. CCDP a Bundisaka, groupe, mon côté, tout individu, mon côté, dans le cas de Makambo, tout ça. La situation est dans le Congo, ce qui est CCDP a coûté une déco, mon côté, congolais.
surtout à Bundela Kamboka, dans la difficulté moko administrative na kacha mboko. Soki sengi ke biso to bimisa mokanda toto sala di kamboko na ndeko na toko sala yango sans to tuna penser à bato mosusu. Et soki pe groupe mosusu akutani na occasion na ndeko na pona ko aider ndeko moko congolais to ndeko to Bundaka na yeso ka na difficulté moko, boko sala yango sa ko consulter bato mosusu. Situation à récupération awa muta récupérer loko azate. Biso to kendaka na Biarritz. Ils a presque na frontière ya Espagne. Tokendaka ko landa situation oyo bakendaka ko sala G20 soki G7 na bango wana. Kagame tanga za laki kuna. Ayaki na lokuta et pas ya Angela Merkel et pas ya Poutine et pas président Chine na président en France. Mais tango ba service na bango, service secret allemand ayé na kacha manifestation en kuti ba congolais na banderole ba congolais. Biso. Mbala moko ba transmettre message pa Angela Merkel ke no ba congolais bazao. Angela Merkel a ici Kagame face en face. A ici bino non ba contrôle biso to signer ngote. Tala ba congolais ba ina kacha manifestation. Au cas où to signer ba contrôle to officialiser li kambo to zone gato ça. Aujourd'hui on attend ba congolais ba otombo. Parce que projet Kagame zala ki soki Chine, Russe, Poutine a signé, France a signé, Allemagne a signé, ba kata Congo et ça ngaje comment officiellement parce que zala ngo déjà officieusement. Mais grâce na biso to kendangi na Biarritz. Et le connaît sala nini ki et simbaté à partir Angela Merkel ndenge a se retira ki abike nou a rosinye biloko anate. Tokende ko sala ikambona pou na gouare na bisote. Tokende ko sala ngope te pou na récupération. Tokende ko sala ngope na ba intérêt ya ba Congolais nyonso. Même Congolais zaka na États-Unis, ou zaka na Canada, ou zaka na Europe, ou zaka na Afrique. A ta présence te zaki jour anate, mais présence tambi se senga ki ke, l'ikambona e sauvé Congo, nan zela Kagame linga ki a katambo ka na biso officiellement. Mingi boye ba angote, tant tokende ki na Biarritz. To bandi manif wana na kacha France, to sisi en Espagne. Il y a une nécessité de faire un mouvement qui est ouvert. Tu as un peu de bundisa système. Tu as un peu de bâton na route dans l'association qui est ouverte. Tu as un peu de bâton dans la route ouverte. Tu as un peu de bâton dans la route ouverte. Occupation ici dans la Kachamboka. Il y a un temps dans le monde. CCDP sont qui est là qui na 2006, 2007, 2008, 2012. Tant on a bandé qu'on déplacé qu'on Kendeba Brazzaville, qu'on Kendeba Bangui. Je pense que les Kambo n'ont pas la Kala. Na tomba na piège moko na 2012 ndeko moko zaki na Londres na zalaka na Brazzaville ngai moko na bengiye na ibise ke non toza ape ko sala makambo ndeko na lokola bande ko sala ba video azala ki pe soit disant résistant ngala pensa ki toza na idéologie moko yelo ko zaki na tendance à ko soutenir vérité des urnes ngai na ibaye ki vérité des urnes est ce que dia ti seki na ko soutenir en côté ndeko na ta ngai moko na bengiye na pêche na numéro na ngola na numéro na ngana zaki na Brazzaville. Naibisi ki na ye brasa a to sana makamoto o sala. Yo lokolo le karamini na media na koko benga yo o kawa ya problem. Mende ko wana bengi batu ya ide peso baki na tandas na bango ya verite de jiron. Abi o don sana brasa vide bango basa akou de tatoa enregistre to chango na YouTube. O tala nivou a motema mape ba kongole. Or ke tango ya zo benga nganga la langi na chat nan jamena. E siko le ron de ko wana atika la toujou na Londre. Chi lombo yena ji pouvoir a pense na bino. O za si meme verite de jiron so ba zwa ka mouna chitike denga pense na yo. Le lor na yo ki batu msou basali ba avese na kichasa. Yo outi Canada, outi États-Unis, outi Afrique du Sud, outi Europe, ok, on soutenait le pouvoir au Yébi Moutouna Makoloté. Est-ce que IDP se soit pouvoir? IDP se existe à Kaisoutin? IDP se koufa qui même avant Tshisekedi da koufa. O eza le loza IDP se te, eza li famille Tshisekedi ba collaborer na ba Rwanda. Na vous pensez à un exemple, pourquoi IDP se koufa qui avant Tshisekedi? Donc on a Valente Mobake, alandi Tshisekedi na malade, na Belgique, pour koutana Tshisekedi. Baboy ko kutani sa ina Tshisekedi ba tindi médecin traitant ate do kutana na Valentin Mobake na bar na nganda. Bon mona Valentin Mobake sa la vidéo et c'est ça que zola sakide pe se kufa ki avant Tshisekedi. Ba tunyo so ba kufa pona ko bundela IDP. Bo kufa pona ko bundela IDP te bande kona ba kufa pona ko défendre bon mengo famille Tshisekedi azu lelo na maboko ba Rwanda. To bundela mboka ke to banda ko défendre ba individu. Ya mona moni CCDP za mouvement moko toza ouvert. To ko ki jamais ko bundisa batu. Tu n'occupes jamais comme ça la récupération. Parce que oh, tu n'as pas ça dans Biarritz, tu n'as pas ça récupération. Non. Ils ont gloire à tout Congolais sans exception. Quel que soit Azala qui n'a pas ça, ou Azala qui n'a pas ça. Je vais prendre cet exemple, tu n'as pas le maître Babi. A Outi Lyon, à Yen à Paris, tu as eu sous la boue, tu as sali 800 km. Tu as eu sous 800 km, après tu as eu sous Lyon. Tu as eu sacrifice à Ndengouana. Il y a un moment où tu as eu un Congolais, tant que tu as eu un Congolais, tu as défendre un Congolais. Longo la barrière parce que mon tout moi la yo bâton na route. C'est dépasse à la rate pour bondissa congolais ou azo lobe la Congo to azo bondissa papaya. Et na yo pesa ba West Africa mingi raison ba bisanga makambo. Ba bi situation o na mboka na no sait que vous mettez les affaires na pino mo ma congolais.
et Rwanda moko pe ayebisinga kande na uchi kobela Rwanda moko contacter ngai singa bio don awa na Kigali awa ya ki feti banda zero kufa mais bino moko ba kongole de boko mishimbo kana bino na etao bozana ngobo lingi mboka te manka patriotisme mutu nyoso zo lingazwa mutu nyoso tu azo linga chila moninga na ekala ya ngobo na zo singa na bande ko tubunda kana bino di banda bolongo la pension na ki sisi de pas ala kana pour combattre bino to acha bino ba bato na ru non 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 tozana ide wana te toujours bien ka bande ko ba région de la résistance to bunda et toujours singa pe na bande ko oyo ba ko ki ko aider mouvement na sa CDP financièrement. Et que ça malamo na kacha site na biso to sala makamonyo to sala ba donné tout parce que to sala ka ba mouvement monsieur to ko signaler bien noté et c'est na rappeler moi quelque chose déjà là na so signaler pe na bande ko mingi o ba na kacha Kinshasa mingi pe o ba lena ba Rwanda bozo yi sa so que non donc to soutenir bien na combat bo sala mais on soutenir biso yo na ba million na compte na yo pourquoi ko ki ko soutenir biso financièrement te o to bunde tumba parce que yo déjà te ki mboka o combien capable ya ko bunde la mboka. Mais il y a tant de gens qui ont été Rwanda. Pourquoi vous soutenez les résistants? Parce que la résistance en France, c'est ça. Il y a des gens qui préfecture, ils ont été résistants. Pourquoi nous avons été de la vie de la on est ensemble et nous avons été combattus pour le geste ni nous sommes là. Vous avez déjà des millions. Vous félicitez, vous félicitez pour l'année. Et vous financièrement, parce que si c'est des présents, vous avez un bon pour les tomber ou tout ce qui est là. Vous avez été en train de se faire. Vous avez bo soutenir biso financièrement bino moko bato bolanda biso boyebi mouvement nini oyo pe bato nini baza sérieux na kati ya tumbo tozo bunda yango ne biso na CCDP tozo senga pe finance na bino e ko sala biso malamu pona to avancer parce que na yebisi bino déjà bazo préparer bino pona 2023 bolanda yango te 2023 changement ko zalate situation ko continuer toujours pareil il faut bato na ba bimana mboka wana na ba Rwanda na ba collaborer ba congolais groupe à gangster n'a expliqué bino y a pas gentil n'ont dit là y a pas Kimbuta et d'autres et na groupe musulman y a pas Feman Chilombona bateau y a rien à bango na quoi puis sabino kai lokombo mon kenazo nga kokota na profondeur na ngote bon moni bateau ba kufi mingi na cabinet à Chilombo ba ishino ki ba kufi na COVID 19 et bon François Béa y est pas akina bateau na y est kufi COVID 19 en mois juillet jusqu'à bateau musulman ba kufa kiwana on a nini François Béa zawana muta chai place wana étant que conseiller spécial à Chilombo Isaac Kagame. Na lobi pe li kambu ya moto ya Fortis Bicelele. E Chilombo azali na 3 Rwanda moko baza ba conseiller na ye. Ba ya pembe na ye bo sala nini. Bo comprendre ke mboka zana danger. E ko zana malamo e pe mbala ya sima na kuzungi la bino na makamu susu. To continue ko bunda pe ko défendre mama Congo. Po to zana mabeli mousu ste a par Congo. Merci beaucoup. Matondo, Colonel Odombo. Na lingaki quand même. Na pona ko rappele na bandeko. Na yo pe ozalaki vraiment très souffrant. Pendant ko yagi souffrant. Au monique aux ako s'en sorti au ebi ke bande ko belé toko bunda na bango bitumba bozako bunda na bango bitumba lelo boye malheureusement ba bunda ki ba bundi ba tiki biso a lokola mama na biso oyo ye ba ki mingi bozako solola na pe mingi Patricia e ketebi lelo boye a jani na biso biso soute depuis akufa ki CCDP émission pena ya makasi jo sale zali lelo pona ko rendre hommage vraiment famille à Patricia et Ketebi avant ina loba je préfère non natika maloba et pas au président à CCDP puisqu'il a fallu une émission pour na kolobela liwa ya mama Patricia et Ketebi malobombo ka yo nanu président Odombo exactement na batumingi ba yebi Patricia et Ketebi te azali parmi ba mama auto bandaki na bango mouvement ya kabila dégage na 2010-2011 donc malheureusement que pandémie au yé et meli ba congolais mingi compris na maman Patricia Ketebi au ngai personnellement na yebie pe to bande ko sonner ma solo ya Congo au bazaki na souci ya mboka na ndenge koma ki na maboko ya papa ya na zo présenter mingi ba condoléances nga na bande ko nyoso ba congolais ba perdre bande ko na bango en particulier famille Patricia Ketebi na COVID 19 maladie moko mabe maladie moko vraiment diabolique o ibomi ba to mingi parce que ngai moko pe na uti na situation na yebie ndenge maladie yo nezo so na zoto bato en tout cas prochaine fois, on remercie quand même au sala de l'OP que nous la maman la biseau Patricia Ketebi parce qu'elle a qui parmi Bassi à l'Iboso Oyo, tous à qui n'a pas de cacha macambo, à part Kakaya Vandemi, au sala vidéo, mais n'a pas réunion mingi, tout le monde est ensemble et que son homme repose en paix. C'est ça. Maintenant, le colonel Odombo, tout soukissi, mais yo moni, richesse ya osa la émission na yo obimisaka ba biloko mususu otiaka bato zonisi mutu na piste yo ozali mutu moko kotila likamu na profondeur
soki likambo wana odui pena ba information ya malunga te jamais obimaka oya olobela ngo kaka likolo likolo soki oyei kolobela likambo seke okoti donc ozali mpe neti bajournaliste oya investigation ya canard enchaîné awa na France owitaka kotanga yo moto explikaka biso olobelaka bacongolais bien très très bien bacongolais bayeba Jean-Pierre Bemba azali nani moto aexplika bacongolais mpenza mabe o Jean-Pierre Bemba asala na mboka na ye moko yo nakoyoka yo oza koloba ke akomi na kote ya Kingakati lobi azalaki na Uganda lelo akoti akomi na kote ya Kingakati mais genre personnage nini mpenza ndeko wana Jean-Pierre Bemba azali Ezali omoni batu mususu na bon na mokili nzambe asala bango place nyonso mbongo ezali azaka na valeur te ye ifozwa mbongo tout d'abord na yebisaka bandeko MLC signification nango ezalaka mouvement de la libération du Congo te bakosaka bino MLC signification nango ezali Museveni libère le Congo wana nde parce que MLC ezali ya Museveni ezaka ya Bemba te batiaka ya Bemba etant que échantillon mpona bino bacongolais parce que ba occupant des mazo travailler na mboka na choba travailler ka mingi parallèle bazana ba gouvernement parallèle o ezo simba mboka wana mais ba bimisi libino bidonga ba congolais de boso na koyebisa bino net na la police bomona longa boni azali inspecteur provincial inspecteur général à la police mais c'est pas longa boni azali inspecteur général à la police c'est Rams le kola Rams na ba tiroir na ye azana ba cadavre belé ba boy ko tanga kombo na ye officiellement mais officieusement c'est lui qui dirige mutazo superviser bango tous ces bisengemana ba opération misclé mingi ya koboma ba congolais mutaza chargé nango ezali colonel mbobo na kombo ya mpiana mushila c'est tout rwandais donc le quoi comme la souka je pense que la prochaine fois nako développer ba point belé yango le moni nazo bile la ba congolais na résistance pour nako benga na occupation na ba gangster na ba feman ou ba jupe en otage ba tche population congolaise na kacha prison bango moko ba komi ba geôlier ba zo surveiller peuple wana bi na kacha boloko wana merci Matondo, matondo mingi na bandeko oyo bo uti kolanda biso na direct oyo bandeko oyo bo kozwa video oyo na sima ezalaki bongo bilili ya CCDP television ekambami na wabino de Kongo lulendo toyambaki president ya lingomba oyo CCDP ndenge boyebaki ke nzoto eninganaki bato bo mitunaki mitune ebele ebele lobi colonel ndenge nini ndenge nini ndenge nini Tu as dit le porte-parole de la Lingombo et la CCDP pour y avoir le colonel, ça va à Télémi, Yéwana, Lélo, Bomoni, Yémoko, Yélibinopo, malgré Azali convalescent, mais Makamou Yamboka oblige, l'actualité politique Yamboka oblige, Yango à Télémi, Aya, Aloba, quand même, il Kambou, c'est plus fort que lui, c'est plus fort que la CCDP Makamou Yamboka Congo. Donc, colonel Odombo, Nakolobanayo, merci Mingi, Ndenge vraiment au. O telemi po kaka, o explique bandeko, o lobela bandeko, o lendi sa bandeko, pona makamu, pona sante na yote, mais pona makamu zole kanamboka, po ya mwese li plus important. Merci mingi, tout mon ami, mbala yasima colonel Odombo, ingeta. Merci, ciao.